Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunganzela, azalite. Yangongayi nalobi, nakulanda nzela mususute, nakulanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela weko sakate, aleluya. Nzela mususute nakulanda, bobele si nzela na yo. Nanyala kisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusute, c'est yo Yesu. Zela oyo eko sakate, c'est zela na yo. Bae batale la kayo, bayo kisa masonite. Papa ya borfelin, banabitike. Mosungi ya bave. Mobiki si oyo asikolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezanga kate na tango ya pasi. Olobi na ngai, batie liboso na yo banzela mibale, kufa mpe bomoi. Kasi olobi na ngai, pona bomoi. Naye kososola ete yo tozali bomoi. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vi. Nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te bobele nzela na yo. Mosusute na kolanda mobele se nzela na yo. Nanyala kisanga nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusute se yo Yesu. Zela oyo eko sakate se nzela na yo. Bae batale laka yo, bayo kisa masonite. Papa ya borfelin, banabitike. Mosungi ya bave. Mobikisi oyo, asikolanga ye liboso ya banguna nanga. Alongolanga na maboko ya baini nanga. C'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezanga kate na tango ya pasi. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela kasi otikaki lola oye okiti okufi kaka mpo na kolakisa ngai nzela te toi le bon berger. David alobi, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Vous avez battu les pattes et boyo, à mes macangai, et si quand ma tête a mon bessou, vous êtes en alia, natoun, et sa malesse. Vous avez ensemble de moi. Oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction, na kouyemba. Yesu azali misungi nanga misungi oyo ezanga kate na tango ya pasi. Nakabela yoki kolenge nanga ye ya ya ye ya ya ye. Nakabela yoki kolenge nanga ye sala nanga nyonso olingi kasi na suka na ebiti naza molongi. Aleluya. Nzela na yo edesevaka te. Tu es la vie, tu es la vérité. Nani
yo alanda yo abunganzela azalite yangonga yina lobi na kolanda nzela mususute na kolanda kaka nzela na yo Yesu nzela weko sakate aleluya nzela mususute na kolanda bobele si nzela na yo nanyala kisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te si yo Yesu nzela oyo ekosaka te si nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya bave mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga c'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi na ngai lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi olobi na ngai natie liboso na yo banzela mibale kufa ebomoli kasi olobi na ngai na bomoi naye kosusola ete yo nde ozali bomoi nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vi nzela na yo eza nzela oyo toza na assurance ya avenir na biso o Jésus nzela mosusu eza te bobeli nzela mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te si yo Yesu nzela oyo ekosaka te si nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya bave mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini nanga c'est avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi nanga lisungi oyo ezangaka te na ntango ya pasi nazalaki mpate oyo abungaki nzela kasi otikaki yola oye okiti okufi kaka mpo na kolakisa ngai nzela te toi le mon berger David alobi l'éternel est mon berger na mobati lipate oyo amemaka ngai esika matiti ya mobesu ne oete nalia natoni natondisama lesa oza nzambe na o Jésus aleluya c'est avec conviction na koyemba Yesu azali misungi na nga kate na ntango ya pasi nakabela yoki kolenge na ngaye yayae yayae nakabela yoki kolenge na ngaye nga na nga nyonso olingi kasi na suka nayebi te naza molongi aleluya nzela na yo edesevaka te na mosusu te na kolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo
bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu. Zela oyo eko sakate. Se zela na yo. Ba eba tale la kayo. Ba yo ki sa masonite. Papa ya borfelin bana bitike. Mosungi ya ba veuve. Mobiki si oyo asikola ngaye. Liboso ya banguna nanga. Alongola nga na maboko. Ya ba ini banga. C'est avec assurance na koyemba. Yesu azali lisungi na ngai. Lisungi oyo ezanga kate. Na tango ya pasi. Olobi na ngai. Na tie liboso na yo bandela mibale. Kufa de bonhomme. Na solobi na ngai. Ona bongo. Na eko susula ete yondo zali bongo. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vie. Nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus. Nzela mosusu eza te bobele nzela na yo. Alléluia. Nzela mosusu te na kolanda. Bobele se nzela na yo. Nanyala kisanga zela ya solo. Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu. Zela oyo eko sakate. Se nzela na yo. Ba eba tale la kayo. Ba yo ki sa masonite. Papa ya borfelin bana bitike. Mosungi ya ba veuve. Mobiki si oyo asikola ngaye. Liboso ya banguna nanga. Alongola nga na maboko. Ya ba ini nanga. C'est avec assurance na koyemba. Yesu azali lisungi na ngai. Lisungi oyo ezanga kate. Na tango ya pasi. Nazalaki mpate oyo azongaki nzela. Kasi otikaki lola oye okiti okufi kaka mpo na kolakisa ngai nzela. Tais-toi le bon berger. David alobi l'Éternel est mon berger. Batelik batel oyo amemaka ngai esika matiti ya mobesu ezali po ete nalia natuna natondisama na nsi oza nzambe na o Jésus. Alléluia. C'est avec conviction na koyemba. Yesu azali misungi na nga. Misungi nakade na tango ya pasi. Nakabela yoki kulenge na ngaye. Yayaye, yayaye. Nakabela yoki kulenge na ngaye. Sala na nga nyonso olingi. Kasi na suka na ebiti na zango mingi. Alleluya. Cela n'a eu de ses vacances. La vie, la vérité, le chemin. Mon sou te c'est Yesu. C'est là où il est consacré. C'est de la naïve. Bayoki sa masonite. Papa ya borfelin bana bitike. Mosungi ya ba veuve. Mobiki si oyo asikola ngaye. Liboso ya banguna nanga. Alongola nga na maboko.
kabaini banga. C'est avec assurance na koyemba. Yeswazali lisungi nangai, lisungi oyo ezanga kate na tango ya pasi. Olobi na ngai, batie liboso na yo bandela mibale. Olufa ebongo, kasi olobi na ngai na bongo. Naye kososola ete yo ezali bongo. Nzela na yo eza nzela oyo ezopesa vi. Nzela na yo eza nzela oyo eza na assurance ya avenir na biso. Oh Jésus, nzela mosusu eza te bobeli nzela. Zela mosusu te na kolanda, obelese zela na yo. Nanyala kisanga zela ya solo, obele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu, zela oye kosaka te, se zela na yo. Baye batale la kayo, bayo kisa masonite. Papa ya bonfelan bana bitike, mosunga bavevi. Mobiki si oyo asikola ngaye, libusu ya bangu nanana. Alungola ngana maboko, yabayini nanga. Avec assurance na koyemba Yesu azali lisungi nangai, lisungi ezanga kate na tango ya pasi. Nazalaki mpati oyo azongaki nzela, kasi otikaki mola ye okiti okufi kaka mpo na kolakisa ngai nzela. Tetwale bongashe David alobi: L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Nous avons battu les pattes et moi, amené ma cangaille, et si quand ma tête a mon baisse, mon pénalia, n'a tourné, n'a rien de sa malice. Aux âmes à vous, oh Jésus. Alléluia. C'est avec conviction, n'a kouyemba. Yesu azali misungi nanga, misungi oyo ezanga kate na tango ya pasi. Nakabela yoki bolenge na ngai, ya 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 ya. Nakabela yoki bolenge na ngai, tala na ngai nyonso olingi. Kasi na suka na ebiti naza mongi. Alleluya. Nzela na yo ete esepaka te.
exception. Et que le meilleur moyen
accorde à notre Seigneur le jour éternel, et puis je veux la lumière de vos santé. Au nom du Père, et du Fils et du Saint-Esprit, le Seigneur soit avec vous. Oh,
présentant au Seigneur son sacrifice pour le salut de ta servante, Hélène Zita, nous faisons appel à ta bonté. Elle n'a pas hésité à rendre ton fils un sauveur plein de tendresse. Fais qu'elle trouve en lui un juge miséricordieux, lui qui vit et règne pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. C'est ainsi qu'elle est partie dormir.
la conscience entière et dehors et dehors. Parce qu'en fait, je ne pense pas bien à mon et à moi. Et tout ça, je demanderai encore une fois si vous voulez et faire vraiment du bruit au nom. Thank you.
Je suis presque déjà à la caméra, je suis au thé, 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 je suis au thé